De Dacosta a été kobala quand même un mot par rapport à ça. Oui. Coach de moi-même, coach de mon cœur, mon vieux. Eh, moto asala makambo nde ya solo abosanaki eza théâtre. Ok. Et amona mpena réalité. Réalité, oui. Et un bon acteur, celui qui lelo totolo bao l'incarnation valable de Papa Elombe, c'est Dacosta coach. L'incarnation valable de Papa Elombe. Si aujourd'hui Papa Elombe n'est plus, on va voir Papa Elombe à travers Dacosta. Dacosta, ok. Omoni kuna so bolingana ye kuna, bakoencadrer bino, bobalana. Ah, bongo ezala bongo. Omona te Naomi Lefouake na Roger balingana kuna. Kuna baja bakote kozwa otiki ezalaka te. Ah, mais banoko babeta yango mpe kaka bazali. Te, soki bobeta yango, président ayebaki yango te. Babonoko nabi, babonoko bazali. Soki président akomi na niveau oyeba yango, akoencadrer bino jusqu'à ce que faut aboutir na résultat bien. Akoencadrer bino wana ti okama mpena kino e boko mpe bobalani ko e tobalani ko bosutuki bobalani. C'est ça, parce que le esepesani eza nini? Président Eloba telemi wana, afandi wana, pasteur de la foi Dacosta et ma sœur Bellevue Candy, la patronne. Je suis Jemima Candy, je suis Jemima Candy e naza Candy makasi, e naza Candy makasi, e naza Candy makasi. Bato to ya théâtre, bacollègue ya na nga, parce que nazala na bango bien mpo baza bacollègue ya na nga. Na mpenza Candy, so okati botali Candy te, nga na famille bota te, nga na Candy. Donc famille bota ba bafani na biso, aza Candy. Vrai problème ya Sila na Bellevue eza nini? Eza te. Pardon? Baza na problème te, ce sont baconcurrence. Baza na problème te, concurrence ya bafani e lokola Wenge Maison Mère, Wenge BCBG, Vita Imana, bagaulois, bawarrior. Bapesa bango, bakoti baconfusion wana. Bafani baocréer eloko, mais entre bango mibale baa na problème te. Baza basœur. Papa na bango président Elobi, olinga papa lokwa Elobi, olinga bana batutala. Vous, vous croyez que soki ezalaki concurrence, bango bazalaki na problème? Bosi bomona président Elobi asala ata communiqué mo te, ata soki basi bafilme te, bango bokomona baeko te, alinga avandisa bango mibale te. Eloko eza te, ce sont nous le bapenche côté moko, baza wana leza bampuku, baza na pour Les banani? Eza bampuku, baza na pour Les banani? Eza bampuku, baza na pour Les banani? Eza bampuku, baza na pour Les banani? Leza bampuku. Te, Abakouk, soki problème, ok, soki problème eza te, yo mafu otanga kombo wana bien, eza Abakouk. Kuna mpe babengaka, bafingaka famille liboma, famille liboma, famille liboma, famille liboma. Te, mais nga sikoyo na posa yo omeka sikoyo komettre les choses au clair, olakisa réellement que te problème ezalaka te. Benga bango kaka ba Abakouk, eza bampuku wana pamo, comme si okende mpe kaka problème ezali. Parce que bango abengaka biso famille liboma. Benga bango kaka ba Abakouk, eza bampuku wana pamo, comme si okende mpe kaka problème ezali. Parce que bango abengaka biso famille liboma. Kaka pasi obenga bango kombo bongo leza bampuku, bampuku. Koto so abengi famille liboma. Te, mpuku aolia, aofula, un vrai hypocrite. Bampuku aosexo, me nzoka nde aoluka boma yo. Donc c'est que si nazali na raison ke na théâtre bango nyonso baza na wana bahypocrite, bango tout. Tout le monde aza na hypocrite. Moni belle ndenge aza bongo, ndeko nanga Kanti acréa problème te. Motu moko taka otombola mosapi na bakino belle asa tinda ye boye na même so osala émission abengo boye te. Alingaka baproblème te. Mwasi ya mabondeli ebele bosamaka bacampagne contre ye, ya obondela Nzambe, baconfusion omonaka ozo évolue te, omonaka mwana nakomi kobela pampama, Nzambe azofrappe. Dieu va frapper. Baza na problème te. Jérémie mo takosala buzoba nini na TV, azongai mpe da asengi mama pardon, parce que courage aloba na TV nini asengi mama eza te. Po ani? Mpo aza complexe. Moto oyebi kosalema boyo, osenga mpena pardon po ebima mpe kaka na TV. Bato baokose lobi 2024 bazala te. Et puis nasali mpe succès, bapomba te. Nani ye Jérémie? Nasali te, azobunda. Aza na début ya carrière. Na début adaya lolendo boso okomi na katikati, fola ere oyo azali na komikitisa mpo etombola ye. Yo adaya boye, obamba ntango obamba eza chute libre ya mabe, obukani bamo succès mpe site obosani mpe bamo bacomplot bosalaka mpona kodéstabiliser moto kwa ma vie ya boluka boboma ye, boluka bonuire na vie na ye mpo bozwa neti nini. So lelo bovi ya lelo alali yo, obénéficie nini na kati? Akoma tina niveau olela na émission mpo bochoquer, bosukisi ye motema. Akomela bakisi mwa makasi mpo na bino bachroni mama bosala mosala ya YouTube. Nzambe ajuge bino na YouTube. Yango Bijou la nakotika na ye te. Aza porte parole na biso makasi. Ndenge aza wana, nga kuta avant na yasa émission, natunaki mama naoki oleka émission, notre porte parole abi oui, kende na kofinga te, nayebaki mama alingi te, mama apekisi bamakambo. Ozo comprendre, yebaka ndenge oloba mpo kosopesa da programme esa mabe. Aporte parole nango biso likolo nango, femme mariée alias ya monene, babala ye monene molai ya bana baluba, mwana moke, bacomédien ebeye ntoto ekota mosusu baza basi bakufa kala. Tosekisa bino te, boza enterré, ozwaka bachance mona bakuku mwa baluku babino kaka basansu si bobénéficia te. Oye kodiembela Bijou la Reine na air na mwa pièce ka moko bayambaka kuna na leza bampuku, oyoka na su te, bakunda kuna na leza bakuku, babenga osu bala mosoto. Keba, Bijou la Reine moningano te wana, Kilimanjaro wana star. C'était bel et bien. Nde okodoka wana mpena porte parole makasi, mama apekisi la baronne coffre babi nini, la patronne coffre fort, fungola code ngam na nango aloba te. Ça c'est tant émission. Bouche bée. Na oyebisa bino bato boza Bellevue aza ONG ya motu te. Obelisa mwana yo, okufeli, obenge po asunga ye nani? Ntango babotaka mpa mama bango, babotelaka ye yo mpo ye aya asalela bapasi na yo, bapasi na bino. Atinda motu te. Ngamona tele émission oyo nabengaki ye, alobi na oh boni boye koye ONG ye moto atindaki yo te. Nabi ntango biso mwana obela, papa na ye akufa, bandeko ya papa nde bazalaka te. Lokwa ye boni boye kobokomozwa motu mo lokwa esclave na bino, asalelaka bino, aa na famille na ye ti bela wana, aa na famille na ye, Bellevue aza na famille, bokomi so lokwa lokwa akoma osalela bino na famille poani. C'est pas possible, un moment botika obokenda mpe ngama kuna bakabaka te. Ya sika eye avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié. La pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibinga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa? Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela? Abaki équipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, mondenge moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunguna bato biso baestoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo, ye kutu moninga mbongo ya mwasi yo na mamindeko eloko ya bayakasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai, ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Akemba e. Soki otie bazwi. Ozwi. Soki mpe kuna batie. Batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokiei. Et voilà, nous exprimons une grande jovialité lorsque nous vous retrouvons tellement nombreux en train de nous suivre. Partout dans le monde, salut et bienvenue. C'est votre émission Savoir Plus. Le plaisir est pour moi, surtout tout au long de cette émission. Je tiens déjà à vous signaler que je ne serai pas seul, je serai avec quelqu'un que vous aimez bien, avec elle on va essayer quand même de partager beaucoup de sujets d'actualité. On va essayer de creuser quand même laquelle tire dans toutes ses facettes. Là, je vois déjà nos artistes musiciens et nos artistes comédiens. On va tout en parler dans cette émission avec mon invité qui est déjà sur ces plateaux. Mais j'aimerais bien vous demander la main sur le cœur. En tout cas, bah, commentaire na bino, même il y a des suggestions, en tout cas, ça nous arrange. Pour te demander encore une fois de plus de perfectionner notre manière de travailler avec beaucoup de qualité. Merci beaucoup à toi, Deyo, pour la disponibilité. Merci beaucoup à Messieurs Monsieur Barezi Baza, monsieur le journaliste. Et un grand merci surtout à l'épotier, le père du moment, hein, le père du moment, Jérémy Oka, la voix de Kinshasa, mon vieux. Babio change d'appellation, au commune appellation, la voix de Chicago. En tout cas, félicitations à toi. Et un grand merci aussi à celui qu'on appelle Simon Mavembo, la qualité souhaitable, mon papa d'amour, et papa Flavien Mavembo. Vous êtes tellement nombreux. Merci beaucoup à maman Émilie Mavembo, la noblesse oblige Mavembo, futur juriste. Merci beaucoup à tous nos abonnés pour la marque de confiance. Ça toujours na équipe Mobimba, surtout il y a notre belle chaîne. Merci beaucoup. En tout cas, je pense bien que mon invité est déjà sur ce plateau. Le plaisir est pour moi. Il y a qu'à saluer. C'est une première pour moi. Surtout, il y a qu'à partager sur le même plateau. Il s'agit de Jemima Ibele, à qui je dis bonjour. Bonjour Ben. Ben Mavembo. Absolument, bien voilà. Prononcé. Donc, bonjour. Tout a un exemple à suivre chez monsieur le journaliste Barezi Baza. En tout cas, c'est un plaisir aussi pour moi. Et aussi, je dis merci. En tout cas, déjà, vous avez scotché parce que Maramboza. Voilà, je salue les boss JB Koumaluta depuis les États-Unis parce que nous avons Nanga. Encore une fois, et femme depuis Paris, 3 fois boss. Salutations à lui. Et puis, puis le king de la presse, Amiral Chamala. Le king de la presse, il y a moi, la maman Yvette Mbi, il y a la japonaise depuis Londres. Maman Hortense. Tout le monde à la Chine de Karine Mokondi, famille Libota de Belvi Kandi, ma soeur, Kandi Yangamoko, les artistes comédiens, les artistes musiciens, je suis là. La question d'avant il y a Ben et puis ma réponse hier. Merci Pena D dans mon déjà voilà, ça bien. Et voilà. Donc comme nous l'avons déjà dit au sommaire, donc nous allons parler de toute la culture. Dans toutes ses facettes aussi, bien entendu. Et je profite aussi de l'occasion de dire un grand merci à un frère que j'aime bien, donc the king de la presse, Amiral Chamala, Yayo Yangoyo. Sans plus tarder, j'aimerais bien, dès l'entrée de jeu, déjà, tout, mais quand même, qu'on aborde déjà, bah, si j'ai eu concis pour la émission Yoyo. Parlons d'abord, premièrement, des affaires Stade de Martyrs. Les gens se disent que, apparemment, comme si Ferra Samambo a sentiment. Sur 3 personnes, on va se prononcer, on va faire ça dans un sentiment. Ce n'est pas encore le moment parce qu'il y a encore beaucoup à donner. Il y a la promotion, il y a la dynastie, premier volume, ainsi de suite. Bon, dans ma campagne, surtout, il faut total à tous les deux côtés. Ferre Gola, c'est un grand. Okay. La musique congolaise, jusque-là, façon de koyemba, concurrent na ye vraiment la génération na ye. Bango tout bandimaka ye. Parce que bazana bango mais bango tout bandimaki bango na ki meilleur. Mais Stade de Martyrs tozwango le coin lo mo beauté ya lipana nguba. OK. Tangu Ferre Gola abetaka na ba na poto ezaka ba Zénith hein. Oui, abeta Zénith en 2010, c'est le mot Zénith je pense bien. Au Bercy, le seul artiste de la génération, c'est rien qu'il fallait. Là, comme on doit dire voilà. La vérité. Il y avait Zénith, Zénith, et conteneur peu bato belé. Oh, mais bien sûr, c'est une grande salle à Paris. Mais na wana odima ta faire ezara makasi. Yango pesa ki accrochaka. Voilà. Eh, tout monde ba ba Nicodème, équipe ezalaka. Mais s'il faut comprendre que Nathan oyo le padre auti na moi problème ya prison. Na ndenge dynastie bima kimba moko prison. Promotion pene ya premier volume na yo ki monté. Il y a d'autres chansons ah ils ont les capsules inaperçues. OK. À part nzembo oyo na OK ayembeli maman na biso Fanny Tshisekedi. La carte rose. Carte rose na Et puis avec un joli clip là. Ouais. Beta clip ezo beta kitoko mais ba biloko mosusu dans la carte dynastie en tout cas les gens ne maîtrisent même pas. Donc ce que tanga ya beta stade de Martyrs c'est qu'il faut beta soka ba nostalgie nostalgie. So pena oya pena ke abeta mosusu biloko ya badynastie, feedback ezala te entre public et puis na leader. Na, na leader. Voilà. De na place ke asala, parce que motu ndeko mo balobaki asala concurrence yango na musique, il faut ezala bongo te. Ntango olingi osala concurrence, ezala mpe prêt. Ferre Gola na baatu na ye nyonso to tolobi te ka kobeta salela te, mais kotondisa nde yango nde problème. Akobeta ni aorate te, parce que na concert, Ferre Gola abetaka concert comme si eza na disque. Wana cope na ye. Eh, asalaka yango kitoko. Donc kota concert, tozala déçu te. Mais tokozala déçu par rapport mosusu ya plein, parce que devoir oyo Wenge 4 x 4 basalaki eya lokwa union fait la force, basanganaki. Voilà, c'est ça. Yango osalaki mpe force. Force force ya wana. Wera, ya JB, ya JB. Nani omona. Mais na temps oyo mpe na ndenge ya histoire, soki biso eloko mpo mpe ya JB ye moko nandi mpe te, ngai etonda. Eh. Baloba toujours que ebemba nyoka esilaka somo te, hein? Te, wana ezalaki ya biloko ya kala. Mais ebemba Wera nyoka, ye baza ebemba moko nyoka te. te, Wera ye moko te, tondimi te. Na ere oyo motu mpena oyo okende nga osala makambo ne, naza na mwa doute ata moko 100 boye. te te, mwa confiance ata mwa 100 te, nakosala mpe mwa plein na te, plein. Eh, Fally. Ah, donc pour toi, le Te seul moi c'est te. Moi te, mais plein. Te, plein te, mwa moke baparti ya sukasuka mo bato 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 bave bato bava ba DSMP. Donc c'est que langage na wana, langage ya Fally wana ya ko retourner wana, toi personnellement, ça te dit absolument rien? Aoretourne yango te, po devoir eza mwa makasi. Devoir mwa makasi. Devoir eza mwa makasi. Seke bato oya kuna eza génération nini po pena mosusu un Mais papa toutes les générations confondues. Parce que vieux pipe ezala te. Te, na ndimi te. Oh. Fally Bokasi papa responsable avant de sika, c'est-à-dire papa moi mpe responsable. Fou les amakasi. Te, papa mpe responsable. Oya mpe na stade de Martyr te. Oh, po VIP ezala. Akoya C'est te. prévu. Akoya te. So nde VIP ezalaki te, tongo baka te. Ah, en tout cas VIP loya te, yango moni ke ba responsable ba ye te. Na concert wana eza bato amo bagénération, hein, moi 25 ans, ya 6 ans, 27 ans, moi basi tokende. Ba 30, mais mpe yango 35 ekoma ba te. 50 ans boye kuna okanga amu, asala yango te, asala yango te. Azela Fally Ipupa, Aigle na concert ya Rotana, oui, aoya. Mais nga sikoyo souci Ayebi eza ke boye. awa nakokanga Nayebi amor te, ouais. amor eya biso na biso baresponsable kuna, bajeune garçon, bajeune nyonso akota mwa fashion aya koti, ezala ngo lokola mwa loisir mo boye, tosepela na biso kaka. Mais nga sikoyo souci ndenge eza boye, VIP wana, bon, balongwa na bango yango. Te, atiango mpe 100 $ mpe eleki ebele. Aigle timba wana eza stade de Martyr, bakuluna. Naza confiance de soi te, mais sécurité ezala assurée. Moi je souhaite que sécurité ezala de la même manière nde ezalaki na nani, na 4x4. Osimbi point. Voilà. Papa na biso oyo aorganizaki yango, il a misé. Atiaki mayele nyonso na kati. Nayebi te mpo balobi ke ye moko Aigle akoya awa le premier na octobre, abandi promotion, c'est kosala promotion ya 28 jours. Te, le, Ou le alors il y a premier 27. akoya le D, parce que le premier nde aza na concert na nini. Soki akoya le D, soki kosala promotion Concert na te suka ya tournée, ba oui. Suka le 26 esili temps, nayebi te. Mosu akwaki na Aigle bamatch kutu, match kutu o Vita Imana esala so baplein te na stade. Kasi mpo bajoueur ya malonga bazala susu te. Te, bajoueur bazali. Te, mais lelo wana oyo eza stade mpo Wera na JB batondisa makambo basali mpe batondisa no boyebi makambo basali. Nayebi ke Aigle mpe na biso mpe aotie effort, aobe te mpo na ye aolinga aye kocontre bana Wenge te, oyini kocontre te, oyaka kobeta. Ayebaka komarquer époque na Bato ye. bakoya mpe kaka wana mpe kaka bafanatique ya Wenge baoya. Mais ayebaka komarquer époque na ye, ayokoma quand même mwa histoire na carrière na ye. Eza mabe te, aosala yango mpona moto, asala yango mpona carrière Na ye, na ye. Absolument. Aosala yango mpona te kalakisa motu bobe na beti. Eza kaka non, nabeta bapoto, nabeta babele mpe kobeta mpe stade de Martyr ya biso ya Congo. Pour Héritier, tu es pour? Parce que il fallait akoki mwa moke kotonisa maintenant pour Héritier. Te. Wata ya tembe. Te, Héritier atonisa te. Mais aza na bapapa, bapapa na ye banzoko ya minene, bakoki kosoutenir ye na promotion et puis Te, atonisa ya accrocher mpe. Bato tu balinga balanda. C'est à base de quoi sikoyo ligue ete akotonisa te? Balanda Wenge, basala plein, babeta nzadi. Ah, Nzambe. Kanga eloko na oyebisa o baosala plein yango e caméra azala mwa sincère. Akoma ntina basukasuka soki caméra, bacaméra Bakota bavite. basuka mwa. Balandela yango Ah bien. boye, ah wana tomona plein, mais soki mpe bakoti ate, baza sincère po mpe entrée ezalaka moko nde Wenge ezalaki wa tomonaki no ah. Mais entrée moko na yango, omoni que parfois ça crée quand même Retard. baembouteillage mpe trop. Papa, entrée bakota ezala banini moko. wana, voilà. Bakangi na ndenge nsima mpe tosoka kosote kaka mikili biya koti na kati. Mais avec une bonne sécurité, espérons bien que peut-être même sous tout va s'est passé en rose quand même. Babiloko bongo, fallait moi 3 mois de préparation. 3 mois de préparation. Moi bajour ya moke oyo boye. Donc, So, asir yango te. aocompter kaka eza aigle, oui, mais ça aosala plein te. Maintenant na Bato baoya. Bato baoya. Bato mpena baoya. Donc odouter mpe na Wata, obi ke mpo na Ferre ana prêté. Ne Wata mpe na miniti osala mpe plein te, osala te ata Peut-être donc dernier otiende fils. Otiende peut-être kozala nde Fally peut-être. Oh, peut-être, j'assume mes propos na minute oyo, nani, le padre mpa koki kotondisa yango, mais Baza na prêté. promotion nanu na minute oyo, toala besoin bambasele, toza besoin nanu. Mais le bien- Nde tonoyeba nini oyo nazozela yo, je t'attends. Oh, ok, je vois. Babeki nde evanda. Wana, ouais. Ozoyoka. Ba-jugement. Bajugement, ma meilleure chemise. Chemise, voilà. Nde evanda biso na motu. Donc c'est que opé apesa na mwa temps, mais eza répertoire kaka ya dynastie te, eza répertoire quand même ya baancien. Te, mingimingi tolinga toyoka dynastie na oyo basangani na baninga wana, soki harmonie, soki babenga yango nini. Obi eza provocatrice moko. C'est toujours dynastie, mais ce que deuxième volume, c'est pour bientôt. D'ailleurs, ça tombe bien, hein. Ezalaka nde comme ezalaka dynastie na harmonie. Que harmonie sikoyo Harmonie nde elongwa. apparemment comme si ça un peu moins renvoyé à une date ultérieure. Ezalaka Eh, plus non, tobetaka dynastie deuxième volume. Premier volume et deuxième volume. Deuxième volume, soki asangisi baninga na ye. Deuxième volume, c'est ça. C'est déjà pour Conseil bientôt. na nga, abimisa deuxième volume. Abimisa. Moto baninga mpe basala mwa force wana nde Wenge esalaki force. Esala bien. Le temps, temps, temps Le oyo temps, totala temps. oyo eya. Donc, oui, c'est ça. Et ça, la moindre défaut. Donc, faut le rattraper. Ba 2011 eza 2022 te, 2022 makambo mosusu. 2022 makambo mosusu, comme l'a dit Jemima Ibele, en tout cas. Ntango badadju, bamaître Gims, bato teste demati aigle, moi. Le reste wana Moi. préparation nano. Préparation, on s'est préparé. Aya wana eza libulu bajete oyo osopana a tokomosala baanalyse mobe a boye otutela biso tolo tala boye na place osopana te. Garder maîtrise. 2023 eza ya kokende mbangu te, 2024 mpe ezali. Mais avec Soit temps de préparation, sala yango malembe malembe, toko, c'est Mais ça kitoko. Avec disons faire épée jusque là a annoncé que soki eza na 2022 ou bien 2023, mais alobaki kaka na obeta ye au moins ke to Te, aningisi abi te, nabeti bango kaka na okota parce que aigle so osala likambo ndembo soki même komba Ferre ya te, bango bango mpe baosalela o te. Nazala mona inquiétude moko boye. Je pense bien que tu es la première personne qui a toutes nos questions oyo. Ferre, c'est un grand et na génération na ye aza na bajeune ebele baoya na nsima, baza kos'inspirer surtout na rumba à partir de la personne de Ferre. Mais nazala soki nazotala que nde basage baloba ou soit bafrançais baloba, autre temps, autre mœurs. Lelo to na époque, c'est-à-dire apparemment comme si technologie eza beaucoup plus variée. Nazwi exemple ya chaîne YouTube ya Ferre, aza na moins de 500 000 abonnés, alors que les padres aza moto te ke vraiment à son niveau aza na moins de 500 000 abonnés. Et plus loin, bagaulois baza partout dans le monde entier qui motema mabe mpo basoutenir artiste na bango, ou soit ezalaka mpe air moko mascara, Ferre aza na bafan mingi te. Te, Ferre na bafan te. Eh, Bagaulois, les Gaulois n'existent pas. Nga na oloba. Soki baza bapersonne anonyme. Eh, baza bapersonne anonyme, bazala te, parce que soki oza na bafan, faut tomona yango. Faut ezala palpable, voilà, c'est ça. Totali baabonné, totali tobi oyo aza bafan, oyo aza bafan te. Les Gaulois, même na mambo baFerre, même so Ferre abimisi tibe, basala nini? Mais basala challenge na regarde moi, basala challenge na pyromane. Mpo babogard de la presse basala makili, baloba yango, basala bango balinga baningisa bango. Donc ni tete yango bakokosala Basala te, basala te. Tu assumes bien tes propos. Oh, ezalaka soki kamwa ebimi boye, bogard asimbi, abandi koloba, mark oyo abandi komotiver bato. À partir wana nde ale. Oh, Ferre Gola aza kaka na bogard te, aka na mark house te. Bagolo te, baketo ya bagolo fufu, Ferre avandaka, azala na assure, alepe aponga na assure na bagolo na ngai. Ok. So likambo moko ebimi boye, avant nano kutu nga mona partage na bato nanga bagolo awa, osalelanga mosala concurrence oyo tolinga bongo. Moninga ngo aza na 1 million 500, bino tala mwa 1 million 200, mais 1 million Écart eza makasi te, écart oui. ya makasi bongo. Bango mituta tolo ti, bango mituta tolo. Même malgré bango mpe na suka yango badecevoir yanga bawario yango. Na nini susu? Po ntango papa na bango Aigle asalaki vidéo ke non, tovote Prince Babia, tovote Prince Babia, moi je croyais que non, baovote, bavote mpe te. Nayebi ka biloko bavoda koma na mpe wana batricage, nakoma na aspect wana Prince Babia surtout. Eza te, eza te côté ya makambo oyo ya Ah, je, tu veux me faire croire que te babiloko bavoda koma na tricage ezala te? Tricage ezala te. Tokota biso terrain wana, bagaulois bazala te, bazala te. Ça fait mal, un grand comme Ferré, oh, même papa Redi Amisi reconnaître ye, bapapa Wemba, balutumba bareconnaîtra Ferre Gola. Jésus de nuance, Blooms, mpo otala yango bobinga monami na se dédouble, nakoma fois combien mpo nasala makambo oyo, nabanda kovote mpe nasala, nabanda kos'abonner, nabanda kopartager. Ça fait très mal. Bagaulois, so bozalaka, bose manifester te, bose manifester. Nga boyo, on dirait bato banga na gaulois bazala mpe kaka bawarrior. Ah, tu vois, ça c'est trop fort. Okota confusion pamba. Te, balaka bawarrior. Okota confusion. Bakosa soki ba bagaulois. Donc c'est que bazala bagaulois révolté. Baa bagaulois révolté, soki banga nanga gaulois, toka nde aovote na ye warrior. Mon Dieu. Mais ofente siko po Ferre amonaka comme si na ata na mwa bato, bato baza te. Ferre na ero ana besoin soutien, auti na pasi nde même ndenge bakende premier volume ebeti te, mais les Gaulois peuvent faire kebeta parce que les tubes sont là. Bien sûr. Et puis, il peut seulement le prendre ça moko na moko, aosala yango vidéo na ndako na ye, azotiango na batiktok na banini, ba moko ekema moko na vitesse. Botikela ka Ferre mo charge poani. Mpo babika le TikTok nde yango nde epesa. Yango nde na même bamusicien chrétien bakomi soki likambo ye akende yango na TikTok, bafuleli yango na TikTok, epesanga mpo basala yango challenge, apesi moto aoyemba yango bien, osala challenge kitoko, apesi 50 $. Entre to ya bénéfice koleka 50 $. Bien sûr. Tala mayele baza nango. So osali nga challenge oyo bien, oza na 100 $, mais oyo ye akotisi koleka 100 $. Bagaulois bosala bongo mo mayele mo abongo, parce que Ferre Gola nga na ye. Mais esenga mpe volonté. Oui, c'est bien beau soutenir artiste, mais esenga mpe volonté du côté finance. Ya TikTok otaka 1 giga, 1 giga kaka, soki mpe na wifi osala nango, eyaka bilo mosali lomo balosala bilo mo bamontage, eza yango kuna kaka. Bato mosusu bazozwa son, baosala yango enonka 1 giga. Na 1 giga ozwi 100 $, obénéficie te. Ah, obénéficie, obénéficie. Donc bagaulois bazala te. Mpo na réponse bref, baza te. Ah, bagaulois bazalaka te selon Jemima Ibele. Baprouve nga ke baza. Nde olobi boye, bakommenter. Boprouve nga ke Bakommenter comme ça. Te, boprouve nga ke bozali. Bobetisa premier volume, eyokana na mboka oyo, bosalela yango bachallenge. Boprouve nga ke bagaulois bino bozalaka. Ngai namona bino ke boza. Nalingi premier volume ti le padre azonga Kinshasa, toyoka yango ebanda kobeta awa. Botikelaka te o baboga babaka, bosala nde mosala. Soki peut-être mosusu ebanda obeta te, nde ezolobela na, est ce que carte rose wana olinga oyoka? Kasi nazoka carte rose. Ka yango kaka nde ezoyoka. Oyoka pene kino nabi oyo ndie Lwambo, oyo ondire papa Lutumba, oyo ondire. Donc nazoyoka pene nabi nabi na ofera moyembi. Totika kota koyemba, totikela ye ndenge alobi ke 5 meilleur baza te, baza nanu te, tolongoli bayaya. Quelle nuance, nuance nini osala entre Ferre na Fally aujourd'hui, aujourd'hui? Ah ah ah, papa, ngai azalaka moto bavete. Otie otandi ma, otandi ma tableau kete koto oyo amoni, koto Fally aomanke boye. Etali yo. Koto Ferre aomanke boye. Tenga na répondre te, etali nga nde, etali nde yo. Bagaulois bolimbisanga, je m'appelle Jemima Idele, la fille qui dérange, fille de vérité, vérité. Polele polele. Makambo nazoloba, bosupporte nga. Na bandi na kota Aigle. Voilà. Aigle abeta biloko ne bien, mais ngai nasalela ye bamois, na calcule ye bamois. Ya nini bamois? 3 à 4 mois elali. Wana na batokos. Tokosi na ero tokomi na biloko tokobloke, ekomi olala te, ese eyokala lisusu. Ça veut dire ezalaka kaka promotion moko bondi ataka yango mwa un mois moko bapo alalisi na bina ya Aigle, ebeta yango moko, alesali nini down, ezindi moko, ezangi moko ampleur. Ocomprendre côté na ye, ça fait un temps akomi obeta biloko moko boye, nakomona ngo nde mwa monotonie. Oh, comment ça? Est-ce que la musique est vraiment monotonie ezalaka? Entre nous soit dit d'abord. Ezalaka. Comment ça? Loka ya luketu, ozoningisaka luketu, ezaka luketu kaka. Mais oyebi que chaque artiste et musicien derrière la particularité ne mo bela. Ezalaka luketu. Ah, j'espère bien. Maboko ekosala te. Mais maboko mpe mo ebougeaka. Makolo mpe ekosala te, ka luketu. Mais ere maboko mpe ebougeaka nango, ezala accompagné na ndenge luketu. Aigle. Tobima nano na mwa biloko ya baligno oyo bafrançais ake ayeli biso. Donc batokos wana bikasi te, batokos wana. Tozonga na batanga banyoka lese. Kasi yango elisi science fiction. Tozonga na ba on dit comme si akangami. Kitoko clip. Donc so olingi oboma nonga cimetière ezalaka ezala motema na yo. Ok. So kote baclip nde te, mais quand même babi amélioré science fiction. Baclip mpena azwi temps ya otala Ferre, Aigle azwi temps ya otala Le Padre, azwi temps ya otala Wata, azwi temps ya kotala Maestro Fabro, azwi temps ya kotala Ibraton Pia na Yale Mbuze Ebala Loyembo, le seul qui me reste, mon artiste. Mais oyebi ke esali nga nzoto malili. Non, obangi nga te, okobanga. Azwi temps. Donc Ferre azalaki kaka nani, Aigle azalaki so atemi bazwi ni tableau coupe, achange amati na étage, coupe ake boye, bakola yango siko tatatanga. Oh, mais ça, c'est quoi ça? Nzembo pene ezondima emema niveau ya nzembo ya boye, nzembo qualité nango, nzembo ya boye. Mais lelo motu pene akenda moto wanga bi on dirait film long métrage. Mais science fiction. Motu mpena bolingo e bakati nzembo ka ekomi nango lisolo na bi Aigle akolisi mayele au fur et à mesure. Otala américain, ota mpe kote ndeko ne mpe Le Padre, ota mpe na ngambo mpe ya Congo po la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ota mpe mboka langa banani basalaka mpe kitoko. Ah, Mopao Mokonzi ta, ah, le roi de la forêt ta, ah, Papa Chéri atali basangisa bi. Ok, nalandaka ndeko. Maintenant, je peux dormir en paix. Padre. Donc sikoyo nakomosala baclip bien. Akomosi kosala siko bien, tondimi ye na science fiction. Koto Ferre, oformule déjà baremarque afali ti ayoki. Ferre a tout le qualité, hein. Ayebi oyemba, ayebi ocompose, atikali kaka na rumba, aa na complexe te. Oh, mais ntango akei babiloko banini oyo barumba trap wana mpe. Tamekai bango kaka mwa de wana esali mbala moko, bakomotia pole, bapalpite, baningani bi e tala meki bino eza terrain na nga te, ngai nameka ye bino kaka lakisa noki biloko mpe bosala nga mpe na kosala nango. Ngai na mata siko likolo wat lakina siko wana obandami nango kaka obimisi mama pa autotune mabeti tata, autotune edéclare omati likolo e bamonte te, bamonte biso barégler na autotune. Omwa moto atiango soit na nsima mokongo, soit na elamba awa so abaluki. Mais nouvelle technologie, vous pensez que c'est du tabou? Ebo poni Le Padre ayemba na autotune te? Edépendre na ye. Poni Ibrato ayemba na autotune te? Mais so dépendre na bango. Te, so oyemba na autotune, c'est que quelque part place mosusu okalaka autotune. Ah, papa te, tosasambla poani. Ngani natuni. Osuki autotune sikoyo epesi yo makambo. Bato wala bato ya nsima bala mosala makasi, baorégler kaka kia kia bomona mpasi eya bofutama combien. Motu ye mwa mibenga aza leader, botiki ye monga miyemba. Amiforce. Mais orchestre esengaka travail d'équipe, non? Seka aloba ateki aza numéro 1 mpo baninga mosusu baza baotya poids. Jemima Ibele, otiki ngai nayebi te. Ah, mambo so olobiki ezali travail d'équipe, se oyebaki nde naozali naobeta makasi beseke bandeko baosoutenir yango esala ngai nazala boye. Donc bateke na numéro 1 mpo tozosala yango en équipe, tobeta concert na bamaster na bayaya. Donc so babinga mwa 100, mwa 50, baninga bazwa ata mwa 20 fungwama. Abordons nos artistes et comédiens, parce que c'est tellement intéressant tout ce que tu viens de balayer ici. Abordons quand même nos artistes et comédiens. Un beau matin, nalamuki. Nde bongo obangi no kisi nzora. Kisi nzora te, obangi nabangi poani ye tozaka tozaka toza mpe kaka na ye kaka wana. Un beau matin, nalamuki, natali vie na biso Koko Ping Pong, balakisi ye photo ya Saisai. Ah, obika ignora yango mabe, on dirait bien ayebi ye te. Et puis d'un coup lisusu Saisai à réagir, abika te obi epesa nga na poso oseka. Abi Koko Ping Pong asilisa ye sentiment asala théâtre. Donc bato basilisa ye sentiment asala théâtre, bakoko Ping Pong mpo balingi ochange te. Mais comprenez vraiment eloko wana te. Neti nga mpe Koko Ping Pong na découvrir ye kaka na émission. Eza émission nani? Na Mige. Na découvrir ye mpe kaka na émission ya Mige. Nga mpe nayebi ye te. Koko Ping Pong. Oh, na découvrir na émission ya Mige ti. Yongo yebisanga yo Koko Ping Pong oyeba. Na mboka oyo nayebi na Koko Ping Pong te. Ah, Jemima Ibele, tika naloba ta na se. Asala neti eloko nyama longa nga na koyeba ye na mondo ya théâtre. Yaya, toyebi baesobe, toyebi bapomba, taka nayebi pomba. Kongo poko ping pong na théâtre so asala ata na théâtre. Mais on dirait pomba bima ko papa ko ping pong. Te nalobi eh asala kasi taka taka na ba pomba. Fils mon no perde. E kasi tala niveau. Faut ko tuna ye. Eloko esaki non aleka inaperçu na monde ya théâtre. Ye koko ping pong. Eloko esaki aleka inaperçu na monde ya théâtre. So makambo nanu bosali ke non, osimbi toke mosusu na poto na nzela basolo sur regroupement familial, oke poto oke na okobi te nde nakebola kaka mpona nabomaka patron de nini de tous les comédiens. Moto azobima famille, azobima bacamarade, bake tourisme na poto e moto banga baninga. Abi Fati aza président ya République, jamais okoki kose voiler poitrine. Naza président ya République, naza patron ya bacongolais nyonso tu ya mambusa esa ya osala wana koko ping mpo moto alobi bongo. Eya baslogan ntango nani sobi amibengaka le roi du rire. Est ce que ye mpena sobi asekisaka bato koleka bato nyonso, koleka Vue de Loin? Eza baslogan ndenge nabenga gros bébé de la presse, eza baslogan ndenge balobaka non, le patron de tous les comédiens edérange comédien nini amoni nango te mapasi mpo ayebi ke oyo ade patron te, patron na biso bacomédien, chef na biso eza nani? Président Masumu de Brende. Parce que edérange bato nde nini omoni eza babenga eza bacomplexe, aza complexe. Yo kotala boye mpena obunga saisai na mboka oyo, même moi no afani na saisai, me afani na yo te mpo ye moko otala œuvre te ke film yani oyo koko pingo yo osala. Azalaka spécialiste nde ya bagag. Azalaka spécialiste oyo namoni na buzoba moko boye asaka monoko boye ya babuzoba ye wana te. Biloko mo terre à terre. Mais MC alinga akotia yo rôle ya papa ndeni. Alinga bima nde na cachet wana. Rôle ya responsable yango mpo ntango tour Eiffel sala no bavertige na bahamburger na biloko oliaka kuna obe nini soki Bruxelles ya biloko okende yango sala no vertige be ndeni. Tu as des kilos bayabi yo na plateau, loba makambo na yo to ovanda oyokofa kolobela saisa saisa masani saisa camarade na saisa batikani tete. Ntango sala banda mosala mosala oyo atete yo ozalaka ping pong, bozala mwa barespect. Obi obengi lowa aleki no moko esiko oreproche. Tala mutu mobimba ye moko ndimi nde bapesi yo suki ye moko ndimi kotika noko akovo libela la vie na yo. Te, mutu nde ezala bongo. Te, akata akataka yango mutu nini yango Nzambe atoko Nzambe aza motema mabe yango akatoka bule nyonso na kati ozala nango te, ozala kaka kote oyo. Mais bato bo bazali. Te, akata aza complexe mpo na ndimi nanga te bakoya meme su saisai na émission abanda koboma ye ping pong. Na ndimi te kaka na émission abanda koboma ye ping pong, acalcule ku te. Saisai atalaka bato baa grand, soki avandeli mpe saisai seka amonaka saisai na minute na osimba na ifo nasimba sai mpo ye aza grand. Et puis je crois ayebisa ye mingi tunanga question oyo mpo esalanga mpo ngai na yo tunanga yango mingi mpo atuni ye mpo esala mpe kaka émission bacomprendre ke aza na poto, mpo soki asimi ya motu moko aza faible, tocomprendre te ke non, artiste aza na poto. Nanafungola parenthèse moko si rapidement et puis tokanga ngo mpe si rapidement. Réaction na yo par rapport ya mambo tomoni na vie Njora na soki je ne sais pas moi soki mwana na ye Prince Ba po babia mpe aza nani soki nani Prince Ba aza mpe kaka mwana kaka tobengaka mwana ti. Te, ma Prince Ba nani kisi Nzoka azalaka cousine ya Babia te. Ok, oui. To baafricaine, non? Donc cousine aza cousine. Cousin a cousin bongo. Mais mwana cousin, cousin mwana kaka sœur biologique, famille restreinte ya restreinte net, cousin cousin ya loka famille élargie. Voilà. Bongo c'est que to bakisi Nzoka aza na famille élargie bongo yango mpe yango. Bongo mpe selon badétail. Yango moni ke edérange mpe manike mpo so eyaki famille restreinte nde elobaki engai dérange. Tolande l'autre fois abeti mo bamindoki trop concernant nani. Réponse na moma napesi yango wana, eza famille élargie nde edéclare eloba mama mbongo na TV. TV, voilà. So eyaki famille restreinte, engai eloba na TV. Yo trouve yango bien ke adéclaré bongo na TV? Te, na trouve yango mabe makasi. E makambo so ekoleka kaka entre famille ka boye eleki, ocomprendre, eleki ka entre bino kaka na kati ya famille na telefone mpo mbongo nyama malonga oyo Prince Babi azwi tokee mpe tozonga taka na dimier fois. Mbongo nyama malonga 3000 nde akomi bilanga a niveau moko akotamba so makolo te, akomi star alukaketi na ye mo boye atambola nango babiloko to ezalaki badepense bapolo banini babisa bambongo fo bazongisa mpe bazongisa na mwa source place oyo ebimaki. Qu'on se le dise, un moment to bosala biloko mwa bongo esala soni. Manike kisi nzwa bosonelaka likambo ya Prince, likambo ya Prince bosunga mwana te, bolamusa bandoki bakoma kotiaka via Prince Babia ka bafami mosusu bayaki mwa kidiba bacomprendre ke mbongo ekotia bakoma olukela bakoma oluka mwana ti omona carrière ya mwana ekomi freine po bino boyeba te. Manike, tu dois protéger ton enfant. Prince Baba, c'est ton fils. Yo tovandi ozalaki na 9 mois mpona mwana, tu dois faire une chose oyo il faut que koluka famille ya Babia ovandi bata réunion de famille. Sala yango pour le bien de ton fils. Prince aza ndeko na nga. Pour le bien de ton fils parce que boye ekomi okende mabe. Makambo tu ya Prince eyaka na TV. TV, c'est ça. Yango YouTube ekomi nini yango mpola tous les deux personnes wana. Bango nde bacommentaire nde ezosambisa bino, bapela bafani nde ezosambisa bino ou comment. Vous pouvez régler ça na bandenge na bino. Bosunga Prince. Omoni Prince ngai yo. Mokoko koma star monene. Bato ya mibale tia bango mosika. Bango tu mibale. Po soki abendi mani kikisi nzoko asepela te. Soki abendi kisi to mani kiki asepela te. Sikoni. Tia bango tu mosika no évoluer kende makambo no. Kete tasi kiko évoluer kuna na na carrière non solo. Bokisa bango. Bokisa na bokisa na ba trouble. Tokangi parenthèse là si rapidement. Parlons de Dacosta à Outer Obala quand même un mot par rapport à ça. Oui. Coach de moi-même, coach de mon cœur, mon vieux. Eh mutu asala makambo nde ya solo bosa na kenda théâtre. OK. Et mon on peut la réalité. Réalité, oui. Et un bon acteur, celui qui le le totolo bao l'incarnation valable de papa Elombe, c'est Dacosta coach. L'incarnation valable de Papa Elombe. Si aujourd'hui Papa Elombe n'est plus, on va voir Papa Elombe à travers Dacosta. Dacosta, ok. À tourner à serein, on sentit que non, eh, oh, on dit, oh, Papa Elombe doit jouer. Ok. Félicitations. Moi, ça porte à Kinshasa. Sa femme. Azala pesa Papa Elombe. Eh, la fille, hein. Laure Kanga. C'est ma cousine, hein. On est kuna. So bolingana kuna, ba ko encadrer bino, bo balana. Ah bon, mais ça bongo hein. Au moins t'es normal le foie qui nana Roger, balingana kuna. Kuna ba jaba kote ko zo tiki za la raté. Ah mais ba noko ba beta ngo peka bazali hein. Te soki bo beta ngo ba bon noko président ayeba ki yango te. Eh ba bon noko ba bon noko bazali. Ce président comme un niveau oyeba ngo akwa encadrer bino jusqu'à ce que faut aboutir na résultat bien. Akwa encadrer bino wana. Si okama pela que non eh boko pe bo balani ko et tout balani ko bo surtout que bo balani. C'est ça. Parce que le CPC nous a dit. Président Elombe Télé, voilà. Enfin, tu vois là, pasteur de la foi, Dacosta, et ma sœur, Bellevue Candy, la patronne. Je suis Jemima Candy. Je suis Jemima Candy. Et nous avons Candy Makasi. Pour sa position déjà. Bah, tout toi, théâtre, bah, collègue Yananga. Parce qu'on a un bon bien pour bah, collègue Yananga. Ok. Na Penza Candy. So, Kati Botel Candy. Tenga la famille bote tenga la Candy. Donc famille bote ba fan na biso. Aza Candy. Na pena Candy. Ça dit même tous on a des rôles. Famille Candy et puis biso na famille bote. Eh le quoi famille bote eza ya na ya oui. Eh nazali. Eh c'est kitoko moko mère abendi suki bota makasi toujours belle. Maman coffre fort la femme fossette. Choco. Eh très belle. Très charisme. Albaka Malembe, la femme au grand cœur. Voilà. Maman apekisi. Nicolego maman alinga aboyete. Bon mais voilà slogan. Maman apekisi. Voilà slogan c'est la famille. Maman apekisi. Ah bon? Maman alinga aboyete. Maman trop de prières. Moi c'est mon sans problème. Mais dans ça problème moi au bonheur to partager ensemble. Le bas na yo papa. Vrai problème il y a si la belle vie années. Exact. Pardon? Bah la problème T. C'est ça ba concurrence. Bah la problème T. Concurrence ya ba fan. Elle lokola wenge maison mais wenge BCBG. Vita Imana. Ba Gaulois ba warrior. Ba pesa bango ba koti ba confusion na. Ba fan ba créer loko. Mais entre bango mibale, ba na problème T ba la sœur. Papa na bango président le mieux linga papa le quoi le bol na ba ne ba tout à l'heure. Vous, vous croyez que ceux qui concurrence, bon, il y a un problème. Parce que moi, le président Lobé a ça là, communiqué, monté. À ceux qui va filmer, mais on a côté. Elle va faire ça, va et le Ce sont nous le fan. Ça va savoir en coulisses, c'est surtout Et Kobima kaka. Et Kobima. Ce sont nous le fan de tout créer un problème. Donc c'est que les fans de la confusion à vrai dire. Les fans ba ma bepoa, ba pencher côté mon corps. Bazawana les abampuku bazana pour Les bananes les abampuku. Abakouk. Ce problème OK. Ce problème est yo ma faut tanga kombo la bien. Il a abakouk. Kuna pa bengaka ba fingaka ba fingaka eh famille Boma. Mais nga ce qu'on a posa yo mais qu'est-ce qu'on faut mettre les choses au clair. On a carrément que tes problèmes ils raté, benga bonkara ba abakouk. Les abampuku wana apparemment comme si on était moi qui n'ai pas problème ezali parce que bon abenga absolue famille bongo pas obenga bango kombo bongo les abampuku bampuku elko koto so abengi famille boma ah OK puku aolia aofula un vrai hypocrite baba bampuku ao sexo menzoka ndi aoluka boma donc c'est que si la dernière raison qui est théâtre bango no so na ba hypocrite bango tout tout le monde a azana hypocrite. Semblant mpe eza esu te. So tosolaka te, tosola te. Tosola te. Même na monde après, so tosola te, tosola te. Napesa mbote, mbota ndikila boso obomaka likofi, ozelaka ya ngai, ofungola, opesa ngai, nakufa, natika bato to baa na nsima na ngai, baa na charge na nga, esimba te, eleka te. En tout cas, baba façon baka désolé, semblant eza te. Moni belle ndenge aza bongo, ndeko na nga kanti acréa problème te. Motu moko taka otombola mosapi na bakeno belle asa tinda ye boye na même so osala émission, abengo boye te. Alingaka baproblème te. Mwasi ya mabondeli ebele, bosamaka bacampagne contre ye, ya obondela Nzambe, baconfusion omonaka ozo évolue te, omonaka mwana nakomi kobela pampama, Nzambe azofrappe. Dieu va frapper. Baza na problème te. Jérémie mo takosala buzoba nini na TV, azongai mpe da asengi mama pardon, parce que courage aloba na TV nini asengi mama eza te. Po ani? Mpo aza complexe. Moto oyebi kosalema boyo, osenga mpena pardon po ebima mpe kaka na TV, c'est ça. Bato baokose lobi 2024 bazala te. Et puis na asali mpe succès, bapomba te. Nani ye, Jérémie? Na asali te, azobunda. Aza na début ya carrière. Na début adaya lolendo boso okomi na katikati, fola ere aza nde ya komikitisa mpo etombola ye. Yo adaya boye, obamba ntango obambana, eza chute libre ya mabe, obukani bamo succès mpe si tobosani mpe bamo komi asalaka succès anini 2022. Akenda wapi? Tolaka na 2023, osili, babosana moto aboti yo te. Bela moto aboti Jérémi na monde ya motu ebela, ala bana abimisi baronel, bagrâce, banani, ala bana abimisi. Oui, grâce abandaki kolekana na Duche Kapanga TV, mais po ayebana makasi grâce à Bellevue. Tobosana na place touta te, ocomprendre. Bela nasila bana problème te, bafamille, c'est vraiment une grande famille oyo bokabwana te. Biso bafan na lokoso. Naokumisa famille libota mpo bakabelanga, naokumisa bakuku mpo bakabelanga, mais baosala na bolingo ya solo to. Totika hypocrisie. Ntango oya, oya pembeni na Bela, pembeni ya mams, yaka na ndenge ya solo. Mais komi siko mpona baintérêt, batindelanga mbongo, bakabelanga bo ofin te, bobengana ngai na ocrée, benga na ocrée, benga na ocrée bo nzoka nde bosala lokuta. Moko bango baoyeba nde babwaka bino, baza wana, bayebani. Moko bayebaki nde bobengana mpo osala ngo nde babwaka bino, boregrete. C'est pas possible. Mais aujourd'hui, qu'est-ce que tu regrettes na ba artiste et comédien? Bolingo eza te. Hypocrisie, bolingo eza te. Baza baa mpe na boyokani te, basalaka basemblant, balingana te. En dehors ya caméra nde babomanaka, ekutana mongo nde batonganaka, so babandi kosala oyo arese moninga aire oyo. Mais YouTube aire oyo esepeli miel, aotala mpena miel po aobanga baotele poison. Mais na kala ezalaka bongo te. Tout ça, c'est YouTube. Tout ça, bakoni mama bacomplot bosalaka mpona kodéstabiliser moto kwa ma vie ya boluka boboma ye, boluka bonuire na vie na ye mpo bozwa neti nini. So lelo bovie ya lelo alali yo, obénéficie nini na kati? Akoma ntina niveau olela na émission mpo bochoquer, bosukisi ye motema, akomela bakisi mwa makasi mpo na bino. Bakroni mama bosala mosala ya YouTube, Nzambe ajuge bino na YouTube oyo. Oyo aza porte parole na biso makasi ndenge aza wana. Nga kuta avant na yasa émission, natunaki mama naoki oleka émission, notre porte parole abi oui, kende kofinga te. Nayebaki mama alingi te, mama apekisi bamakambo. Ozo comprendre, yebaka ndenge oloba mpo kosopesa da programme esa mabe. Aporte parole nango biso likolo nango, femme mariée alias ya monene, babala ye monene, molai ya bana baluba, mwana moke. Bacomédien ebeye ntoto ekota mosusu, baza basi bakufa kala. Tosekisa bino te, boza enterré. Ozwaka bachance mona bakuku mwa bakuku babino kaka basens osi bobénéficia te. Oye kodiembela Bijou la Reine na aire na mwa pièce ka moko, bayambaka kuna na leza bampuku, oyoka na su te, bakunda kuna na leza bakuku, babenga osu bala mosoto. Keba, Bijou la Reine moningano te wana, Kilimanjaro wana, star, mama prophétesse. Keba wana, keba, keba kutu wana mpena ko porte parole ya solo. So omeki biso toya okopeke, toyaka toya même morale ya toya yo kutu oya kutu innocente nde ozala oya mowei okundama. Mowei na scène aza moto asede ti lelo, ayebi kojouer na ndenge ya lelo ya internet te. Oza sûr? Aa, moto basede biloko ye asala mpena maboke na ndenge bato bazwi na ndenge ya série, akoka kosala yango te. Et puis français mpe azoloba bango mpe na mpasi. C'était bel et bien. Nde okodoka wana mpena porte parole makasi, mama apekisi la baronne coffre babi nini, la patronne coffre fort, fungola code ngam na nango aloba te. Ça, c'est tant émission. Bouche bée. Na oyebisa bino bato boza Bellevue aza ONG ya motu te. Obelisa mwana yo, okufeli, obenge epo asunga ye nani? Ntango babotaka epa mama bango, babotelaka ye yo. Mpo ye aya asalela bapasi na yo, bapasi na bino. Atinda motu te. Nga mona tele émission oyo nabengaki ye, alobi na oh, boni boye koye ONG ye moto atindaki yo te. Nabi ntango mosusu mwana obela, papa na ye akufa, bandeko ya papa nde bazalaka te. Lokwa ye boni boye kobokomozwa motu mo lokwa esclave na bino, asalelaka bino, aa na famille na ye ti bela wana, aa na famille na ye. Belvi aza na famille, bokomi so lokwa lokwa akoma osalela bino na famille poani. C'est pas possible. Un moment botika obokenda mpe ngambo kuna bakabaka te, kuna mwa boyaka ngambo ya kotu kuna bakabaka te, maboko mpuku osisa yango yaya. Et voilà, c'était bel et bien Gemma Ibele. Je ne sais pas moi, celui quand même mot de la fin par rapport à tout ce que nous avons abordé. Eh, maman Pekisi, chez nous on mange du miel. Chez nous, tozala tolia miel epai na biso bilengi. Bacampagne nyonso na mal na mai, les chats boit, la caravane passe. Tout ce que bosala complot contre Bela ye eloko te. L'adversaire est trop petite. Bomoni adversaire bozwi wana amoke, ainnocente, ayebi eloko te na makambo asala théâtre wapi, bomemise ngambu oleka wapi. Ntango bamama top baza, baleya baza, yaya oya kota neni, boépargne ye. Makambo ya baguerre ayebi te, botika vanda nde asala mosala, botika ye ainnocente. Voi botanga mama na ye, botangi mama te, botangi ye mopwani. Omoni bobangi otanga mama na ye, fotiaka mama na ye nde aza wana. Bacampagne nyonso na mai, Bela mwasi mabonde. Ntango bino bofinga ngai na obelaka Nzambe, résultat tomona ngo na YouTube 2024. Ebele boye nayosenga bapardon nde Liyanzi asengi pardon. Liyanzi nanga alimbi so te, me nalimbi so kaka, tolimbisi yo. Kobandela so te, so batindeli so mbongo, capture kaka papier ya Western, tindela ngai to comprendre ke batindaka mpe mbongo ya solo, mpo tozela papier ya Western, tomona mpo bapreuve à l'appui. Sikoyo merci na yo Ben. Oui, plaisir à partager. Bato nyonso botali ngai, en tout cas si j'ai mal parlé, moi j'assume mes propos, malgré que nafingi nanga motu te. Mon numéro est là, plus 243 89 157 41 67. Plus 243 89 157 41 67. Nazalaka na Karine, nazalaka na bachinois, nazalaka na famille libota, nazalaka na bato nyonso to tosola yango bien. En tout cas merci na mama Yvette Mbia la japonaise, maman Hortense, maman Mariam, salam salam. Bamama tobengaka Jema Ibele, nalinga bino mwa trop, nakanga bino mwa koleka. Le boss JB Kumaluta, je vous salue. Libanga Suka, the king de la presse, Amiral Chamala. Voilà. Et voilà, merci beaucoup d'avoir répondu à notre invitation. Merci Ben. Merci beaucoup de votre attention soutenue particulière. Merci beaucoup à toi Deyo derrière la caméra. Merci beaucoup à messieurs le journaliste Barézi Baza. Merci beaucoup à Les Potier, le père du moment, hein, mon vieux. En tout cas, ces derniers temps, c'est séjourné bien entendu, surtout à Chicago, on a changé Malamo Combo. Au longo la voix de Kinshasa, comme la voix Oh, de voilà Chicago. mon vieux. Mon vieux Jérémy Ah, Yoka. félicitations Jérémy Yoka. Eh. Voilà maman. Ah. Merci beaucoup à papa Simon Mavembo, la qualité souhaitable. Merci beaucoup à papa Flavien Mavembo, le chirurgien dentiste par excellence. Merci beaucoup à maman Émilie Mavembo. Merci beaucoup à la noblesse oblige Mavembo, futur juriste de la grande sœur de Johanna Gladines Mavembo. Merci beaucoup l'assistance à Moukou Antombolo. Merci beaucoup à mon vieux Charlie Prince, l'excellence. Merci beaucoup à Mère Ale Kaspara Linda depuis les États-Unis. Abonnez-vous massivement. Laissez-nous vos empreintes, des commentaires, des suggestions. En tout cas, on est là pour vous. On se retrouve prochainement. Bye bye. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni. Awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Mais Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela? Abaki équipe adresse te, ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, mondenge moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunu bato agence ya telefone biso baestoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo, ye kutu moninga mbongo ya mwasi yo na mandeko ebele lokola bayakasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai, ya sika eye lelo. Ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kasi. mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mami tokiei. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya. Lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa, nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 ye. Oyo salelinga ezomonana, ezosalema na bomoi nanga, ezomonane, ezosalema, ezosimbama na bomoi nanga. Yaya, soki bato ya mokili baza kobinela bango, baza kokumisa bango, yango nga naponi nayembeli mokeli na ngai ye, oyo asala ya minene na bomoi na nga, atikisanga mabe, achangea bomoi na nga, lolenge ya kozala nga sara ye, abongola bomoi na nga, o Yesu yo e. Nabonzeli yo loyembo oyo e, nayembeli yo mobali ya libala e, yolingenga na alona, yo mpe likia ya basantu esweye. Ata masumu na ngai ekomi lokola ngola e, Nzambe na bomoi e, yo ndolimbisaka nga mpe yo petolaka ngai. Ntina nini natika nzela na yo? Nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga. Sunga bomoi na nga, Yawe, tambusanga na nzela ya sembo. Ya, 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 ya. Eh, Yawe, Kolo. Yo na papa bozali moko, sala ete yo na ngai tokóma moko. Oh, yeah, yeah, yeah. Nazala mokanda, yokoma makomi na loyembo na nga, bato basuwa bomoi nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur, yo osiyanga rivière, papa inondinga aikoni yo moto, papa pelisanga, oza mai naza na pusa, papa soulagenga mwana mpate. Aleluya, Nzambe na pomo, nkembo nanga. O ngai nabonza, nabonza bomoi na ngai Yesu. O Seigneur. Ngai naye kotombola kiti ya bokonzi ye, ngai naye kotombola trone na lola ye, rabi ye lipasa na nkembo ye, ata makasi esili ye, papa yo nde opesaka nga makasi, ngai nasala na kati nelanga nelanga na yo we, yo nde opesaka nga bilei ya molimo kolo e, ya mosuni eza ya pamba e, ya molimo yango babengi liloba na yo shila e. Bomikitisa lelo yo Nzambe atombola bino, Yawe na bala ya maye lipata na nkembo e, rabi e. Nzeta mobesu ekaukaka te, elike ya basantu kolo e. Oh, Sunga Africa Food, Papa Moko. Ah, Sungako, Pasteur Simon IPPDA. Ah, Sunga, Sœur Nanga, Nathalie. Ah, naye kotombola trombe na kiti na bokonzi. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi, na bomoi na nga, na libota na nga, na bana na nga. Nkolo nakumisi yo na mboka bapaya, opesi mikanda na lingomba na nga, na libota na nga, na mboka Kongo. Onakumisi yo e. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye, baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.